Voilà, toza wana na mabele ya Ngiringiri, balobi place pene bota ba musicien ebele. Boyebi batutu Kaluti babima awa, Bercy Mwana bima awa, donc ba animateur ya makasi ya mboka oyo babima na kati ya Ngiringiri, ba danseuse mpe ya danger babimelaka kaka babibisia bamasa na biso mpe bazobozi. Boyebi kaka bobimela na komini oyo, komini oyo pene esimba masolo pena ya miziki ya mboka na biso. Tokutani na Bercy Mwana. Bercy Mwana oyo azongi chez Ferre Gola. Ferre Gola azongisi ye album ya Ferre, tozozela avec Impact ya danger. Nayebi ke bana Ngola boza ebele, bozozela Bercy Mwana oyo asekwi lisusu epa papa na ye Ferre Gola. Eric Limbaya, yo oyebi Eric Limbaya, yo oyebi Bajimi Belau, bozolanda biso de partout. Papi Keli, eh, Adel Jogo, Bagu danger, Adel Jogo, Bagu danger. Balobi commune oyo ebota pena bamusicien ya solosolo eza Ngiringiri. Nayebi te, Bercy Mwana, Bercy Mwana, shetani en personne, ye tobengaka shetani en personne. Bercy Mwana, Bercy Mwana, bonjour. Bonjour yaya, ndeni ko? Kimia ezali. Nangola Nzambe, yo oyebi. Bercy Mwana, balobi mikolo oyo c'est comme si olamuki lisusu na ndenge ya mabe. Yo oyebi masolo. Avant obanda, napesi na bato tu bazozwa biso na bapale mbote. Et puis napesi Jésus de Nuance, le patre, mbote ya trop, parce que grâce na ye yango wana nde toujours Bercy azozala na news. Donc voilà quoi. Et puis napesi bato tu na palais. Donc voilà. Otiki biso na bilengi ya tempo tempo, vandiselanga tempo mbala moko ozongi epa père no Ferre. Ouais, nayebisaki bango eza makambo ya temps, eza makambo ya boulot. Donc naosala baventure na boulot te. Ntango namoni bakomi kofina ngai, balingi baboma carrière na ngai, yango omoni ke esingaki na bombarde. Donc voilà, comme par hasard tokutani na nzela na Ngiringiri na mabele. Nayokokima mbangu, nasala mwa baphysique ndenge ezalaka na ntongo boye. Donc voilà quoi. Bercy Mwana, balobi ozalaka trop jaloux, olingaka te moninga frappe yo. Moto ya fumbwa na oyo kata fumbwa yango ekimisi yo Wenge Musica Maison Mère ou bien eza nini? Jamais. Nga naza komanda Mbodi, papa Simoki Mbangu Kiangani, kota mosantu troisième yaye. Donc naza motu oyo déjà esi nasala makambo ya minene na mboka. Omoni, tozosala émission lokola na États-Unis, bato bazoleka banini banini. Donc masolo wana eza masolo ya kala, baserie baya nzau. Masolo wana ozobetela, masolo ya kala makasi. Bercy Mwana, nga nabengaka shetani en personne. Signe otiaka na katikati ya elongi ezalaka nini? Wana eza troisième yaye. Wana eza troisième yaye, eza makambo. Honorable ezalaki baba basu, moto ayebi yango. Eza troisième œil, troisième œil. Donc eza pentacle, eza bafantiki tomonaka ya mwa bogar boye, vrai garçon azwi abeti batacto balisu bani. Eza makambo, makambo eza. Sikoyo obangaka te koma? Mais na obanga nde ngambo nasilisi animation, na change badonné, nabimisi bato bakomi koloba lelo oyo moto akufaki na ye alamuki mpo atouche ngai. Donc naza na force, naza na makambo. Osengaka, olobi soki batie yo farafara na lobeso, il faut basombela lobeso cercueil nanu avant batia bino plateau moko. Mais cercueil nanu kutu esombami te, Bercy Mwana si akimi na ye bien avant. Seke kisi ya Équateur eleki kisi na bino na makasi. Omoni lobeso chez mon frère, nakozwa susu temps te ya kolekisa batan na finga ye. Non, même pas nakofinga ye su te. Oyo tosalaki esi tosalaki, mokili eyebi oyo nga nasala na lobeso. Donc voilà quoi, nakozwa su temps te kena bandolo balobeso boye. Non, na minute oyo bato bayebi moto nga nazotalisa munduki, oyo ye mpe azotalisa munduki. Donc biso na biso bagrand, biso na biso bagrand. Donc voilà quoi, lobeso aza frère na biso, tokofinga ye te. Tosouffrir ye trop na mystique, na travail, aza bébé na biso. Osouffrir ye na nini? Tovalorize ye, naza na posa nde tovalorize ye, parce que lobeso aza animateur oyo aza na patience. Andimi kozala na orchestre ekufi, etelema, ekufa, ebaluka, ye aza kaka. Onyokoli ye na bamystique. Papa, ngai naza komanda Mbodi, soki nalobi naleki, naleki, eza motuka te. Sikoyo obangelaka kisino te boye ndeni? Ken Mpiana, bulo babangelaka yango te, kobangelaka bulo te. Ndenge oza boye, ozalaki na chaîne, ozali lelo te. Lelo ye awa pa honorable ezalaki bababwasi, mais ozalaki mpe na bachaîne, otambola, otambolaki. Ntango ozolonga, ozokende, ezolakisa force na yo. Donc voilà quoi. Obike yo bamouvement okota kobangisaka na baleader, po baleader tomonaka yo soko omati podium, maboko babetelaka yo, ezaka ndenge bazelaka kolo mouvement. Obangisaka baleader te ere moko boye ke Bercy azala na mouvement na ye? Ngai naza moto ya pentacle. Ntango na mati na podium, faut bato basentir ke papa Simoki Mbangu, troisième œil, pentacle emati. Ngai nakosalaka bavantiki te. Ah, le roi de la forêt, Big Boss, napesi mbote esika azali. Akompara nga na Michael Jackson. Voilà. Nalobi Bercy, mbata zwa yo guitare s'il te plaît. Bercy aza moto ya chaleur. Aza moto ya chaud. Donc bato bayebi ke nga na moto ya chaud. Nga so na mati na podium makambo ye. Eza te ke nasala makambo lokola Sissoko, azwi ballon frappé, abambi gardien na nzoto. Mais oyebi ke Bercy mwana ndenge oza boye, eloko ezosopo boule mikolo eza kaka ndenge ochange maloba na yo moko ozalaki koexplike population. Bill Clinton ozalaka benge nzambe ya baanimateur, olakisa Blanchard ya Bill, osalela Bill promotion pendant 5 ans, mais lelo oboyi brassard bapesa yo, eza nini au juste? En fait, Ken Piana, omoni Didier, Didier aza frère na ngai. Bill Clinton nde na otuna. Ye wana kombo na ye Didier. Didier Kalonji, c'est mon frère. Omoni alingaka meka. Alingaka meka po asilaki. Asilaki bila asilaki nde bana kala. Azali su na histoire te. Na yo po asilaki. Kasi te omoni makambo eza makambo banzoko nde baningani. Voilà. Donc ntango afrappe ngai, amoni na beti ye papa. Sikoyo biloko olobaka oyo ebangisaka te mpo Bill Clinton abetaka bamusicien oyo bamankaka ye. Nga naza judoka, lutteur, boxer. Seko kodebende ozobanga. Nasala babiloko wana tu. Omoni makambo oyo amona nga na oleka na kaka yo atambola na kechi na ye, azokima mpe na kechi neka posana yenda na kaka ale posana yenda zambio, azoleka na kechi, akoma atambola na kechi, nga na atambola na Benz. Eza makambo musicien sheta otambola na Benz. Bercy, yo mpe mo bozwa embrouye bato, yo oza na artiste pauvre te. Bill aza deya naka bamillionnaire, bapatron. Bill Clinton aza patron, aza millionnaire. Alors pourquoi azocompare na motu moko boye aza ntina te? Mais mpo yo ozoprovoke. Nzambe azwaka motu na se, atomboli ye. Mwana akomi omanke papa. Eza temps. Omoni Bill Clinton, Bill Clinton ndenge aza wana, bango babeta miziki na basérie oyo baosombela bango même elamba, même chaussette, mais biso tobeta miziki na série likemba eya facilité. Nalingi babêtise te, makambo na ye ezotyanga badistraction na mosala. Sikoyo Bercy mwana, Bill Clinton oyo tosolola ayaka Wenge Musica Maison Mère, abinisa bato na basolola bien, abinisa bato na bakibwisa mpipa, ayemba baintervention rapide, akanga mboka oyo ta ebele. Bill Clinton wana oyo ozoboya, yo koti Wenge Musica Maison Mère, première disque obeti Bercy, disque yango esimbi te, yo moko okimi déjà mbangu. Est ce ozomona te ke ozosambrie? Omoni ngai naza artiste, nazwa Maison Mère dans le néant. Maison Mère ezalaki na se. Dans le néant. Mais oui, o nazomarche bamo te, nazoloba makambo oyo naoloba, nayebi yango makambo naoloba. Yo nde oyaki omatisa Maison Mère. Na mutu na matisa Maison Mère, nazwa eza nango na moi tosala ngo wana na États-Unis, ata na toki na ngai. Donc voilà quoi, nazwa Maison Mère, nazwa Maison Mère na eloko moko te, okese ezalaki na news lisusu te. Ozobanga te makambo oyo oloba, yo moko ozobanga te? Nalobi makambo oyo ngai nazoloba ese nakokosa ata pecho ya moke so botuni yango oloba wi mbodi azokosa te. Nazwa Maison Mère, eloko ezalaki te, okese ekufaki na ye na balelelelile, bachauffe batempo tempo, elamusi masolo. Toyoka na cri oyo olamusela ye Maison Mère. Ah, oyoki yango alimbonda kobeta ndenge nini, ndwindi ndwindindi o pesi momi aso balola ndenge nini nalogetu na ye na ye na ba sanduze nani akobwaka na besi ya mwana. Ah, papa. Oye na banganga ebele, soki 124 nganga, banganga wana bambuye bato, après olobi obinisi bato. Nga nasalaka bafatiki te, oyoki te moko alobaki te prise bokozwa Barabas bokopona nabetaka fimbu. Nga na lokwa rum so nazwi bololo bouti napesi pasi. Oza fanatique ya Renaissance. Ozomona bana, tala lupemba, bana bazwa kopesa bambote. Oza fanatique ya Renaissance. Nalingaka Renaissance, nalela yango fort parce que eza innovation, mais original mpe eza wana, bana va mpe baza. Merci mwana, bana ebele mpe basepelaka no oyo bazoya na animation lelo oyo baotravaille oyo balandaka lokolo na yo, lobi so bamanke yo ndenge ozomanke papa Nobile, ezala ndeni? Non, omoni monseigneur Dangwe, patron ya orchestre na ye, aza moto ya mbongo. Leki ya Ferre Gola, patron na yo. Non, ndoki aleki biso mbale na ye na mbongo. Ndoki aleki nga na Bill na la wana bani monde entier bayebi yango. Ferre Gola aza patron, aleki ngai na Bill, akozwa Bill ndenge afuta ngai, ndenge bakofuta ne mpe Bill ya nango normal. Ah, merci mwana, merci. Tiela biso na eloko wana ebeta mpo Bercy akomi. Kopetise nga bapla, papa, kobeta ata toyoka ta Bercy. Nde ye abetaka te, omoni ye sikoyo nde moto asala biso nyonso. O Bill Clinton, o Bob Dena, omoni Bob Dena, moto asola ne ye yo mbata anesthésie, maître Richard. Ye moto abanda oya kozwa ngai, na akende opesaka Bill batterie, na apesa Dena, Dena amema pa Bill. Ye moto oyebisa bango. Bob Dena ve na bino ngingi. Yo moto asala biso nyonso, fo tozala na badena. Sikoyo omoni teke yo Bercy azolukela rancune ya monene. Oh, nga na papa na bango, alukelanga rancune ndenge nini? Nga nasala makambo nyonso ezala, yebi yango te. Jour ozala mpe na Bill, oboya Bercy lisusu. Oh, nga nasala makambo nyonso, na oboya motu te. Nga nasala makambo tu, nazwi Bercy, asali bacri na ye, ekoti na kaseti, denar azwi, akepesa babwaka. Sikoyo mikolo botambola na Bercy? Te, nazalaka na ye banda kala. Etali yo, etali yo. Te, nga nazalaka nanga su na Ngola, etalanga nde. Asengaka bacercueil pa pamba. Kasi biso bato asimoki mbangu te. Eba soki eza mosusu, basengi ye mpe disque oyo. Makambo ezali oko te, makambo eza. Yo ozobanga na yo te. Ah, makambo. Nyambosa aleka baniveau lele, amela immeuble ngrrr, yo asanza bayaka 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 na bulo e, bayaka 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 na bulo e. Bercy Mwana, obiki osi Bercy Mwana na miniti oyo. Nayebi bana Poto boolanda biso. Bercy Mwana azo regretter, maison mère eza na États-Unis. Bercy Mwana peut-être alingaki azala mwa te, orataka mpe bachance na loyenge ya Bercy. Totika kokosaka bato, totika kokosa bato, totika kokosa bato. Ngai nalingi nabetaka masolo na ngai, ngai na guerrier. Ntango naza pa Jésus de nuance, pa Jésus de nuance, ngai nauta bapoto, na peya bakare, natia bamituka na bamai, na dedwa nango, nasala makambo oyo bamusicien basalaka. Naza musicien ya kala, naza musicien ya lelo te. Ngai na travailla na bagentamicine, bave na biso batutu Kaluji. Naza musicien ya kala. Bill Clinton ntan mosu alingaka bunga, ayebi Kalonge, ayebi ye aza mwanaki mbangu. Mbata bando ya kozwa ngai mpo napesa bacri, okende États-Unis. États-Unis eza nini? Ngai nauta Paris, bato bauta ba États-Unis baotambola bacamion epola, ngai naotambola na Benz, camion bapatron. Première fois osomba kara, namoni Bercy. Napeya camion na Poto, na Allemagne, na tiango na kotyango na mai na Invex. Baninga batambola na barange, batambola na bakara nde na ndenge yo lelo nde ozotutela Benz tolo. Selon lipamboli ya Nzambe, na kimbangu tolobaka bolingo, mibeko mpe misala. Soki na respecte yango, babiloko wana eza komike. Ngai naza na mapangu, yo ozoloba na nga bakar. Test ya pamba na maison mère, olakisa biso jeep na lupango. Sikoyo moi teke chefere odimne. Te, awa eza makambo ya ndoki ya Jésus de nuance. Fo tokota lola, namimoni ke fana mizongelela bien avant nazala pembe na Jésus, nasambela, nakota lola. Eza teke nazosala basacrifice ya makasi, nazo se retrouver na rien, même pas. Basacrifice neti ya nini osalaka? Mais ngai naza moto ya makambo. Osala émission, bato batelemi boye, eza hasard te, eza makambo. Bapapa mikolo baotelemi, baoyoka mbodi. René Abiri balolaka, tomona population. Eza makambo jo moma aoleka mpe aosala mpe émission mpe bato baoleka na bango ndeti na États-Unis. Mais ntango natelemi, na bandi koyemba, na bandi kobwaka, bato bazoyoka pecho azoloba nini. Ah te, awa alobi bien, awa abebisi. Balobi bakisi oyaka nango na maison mère ebomisa bato mosusu na podium. Est ce que okochange te, kobongola motema te? Ngai naza pasteur monene, oseki. Zwa nao bapeti, aza pasteur. Est ce que bondimi? Zwa nao bilongi ya bato nde baseka. Naza pasteur. Aza pasteur. Pasteur monene, na pasteur tuna lour wana na. Est ce que aza pasteur? Lour, na pasteur te. Eti nanga yo lati uniforme, ondima makambo. Merci beaucoup, Merci Mwana. Bozokende Angola, Angola eza pour quel objectif? Tozokende Angola, tobeta na indépendance et puis tobeta balufu, bamboka ebele, bakampala et tout nana. Donc tokende kaka toujours kosala mosala. Junior Rel azolanda yo. Toyebi ke petit Jésus na Afrique du Sud ayebisa nga koya concert na bino. Ye kutu erataka te, petit Jésus erataka te. Donc ye aza wana nde azosala makambo. Donc la grâce na ye na Paul Muntu, puis vie na nga Pacho Panda, eza makambo honorable. Yo yebi ntango makambo ezosimba te, osenga na bouger place moko boye po esimba. Wana bapère na ngai, baleron Mbungu, bapère na ngai badenika mai, bapapa na ngai ya kosakana te. Bango bakotisaka ngai moral ya vie. Eza te ke naosala mosala, nazokotisa mbongo, naose retrouve te. Je suis responsable. Nalingi nabetaka ndule, nazokamba bana na pale malamu, nazoleka na nzela, nazokabaka mpe mbongo. Eza na bambongo mosusu bakabaka te. Oyebi ke ere ozosala comparaison, Luison Mbata, yo oyebi Ferre Gola, Angola ezalaka neti mabele ya Ferre Gola. Bercy Mwana, babi yo opalpitaka na yo biloko. Ere okóma Angola, omoni bisengo ya Angola, okokima te? Nga nazala we. Na toza 50 Angolais. Kasi nga na de Angolais, nga na mozombo na Angolais. Wana ya mboka na ngai, wana ya mboka na biso. Bandako ezalaka kuna. So nake na mouvement, nafandaka na hotel te, nafandaka na palais pa général. Père aleki na nga aza général ya Angola te. Betukangama te, ye aza kutu aza bango babetukangama wana, baza bana bango, baa bakonzi ya makasi ya kosakana te. Sikoyo soki tolobi na minute oyo, Grevi Futila Liyebo ozali kokumisa kumisa Grevi Futila atindeli nga 50 000, Grevi Futila atindeli nga 100 000, tosolola sikoyo na ndenge ya vérité. Ezalaki nango kaka coaching, tokosa na biso bato, ou bien ozala ozwa bambongo wana ya solo? Papa, oyebi Grevi Futila atindi 50 000, receve maboko bino bosakana na 50 000 $. Olingi oloba sikoni? 50 000 $. Mais olobango te. Nga lobango. Oconfirme ozwa mbongo te. Ya posa aleka baniveau lele, amela immeuble, asanza bayaka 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 na bulo e bayaka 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 na bulo e. Merci mwana. Yaka na bulo nde olela. Merci mwana. Toloba receve, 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 bakosala na bango bato. Nabi toti kosala baventure, toti kosala baventure. 50 000 $, omona baventure, okomi petit Jésus mbie nani, Paul Mutu mbie nani. Eza makambo, donc eza kaka ke totya news, makambo ezali banda, eza kati te, ndako olalaka te, oyeba place etangaka te. Voilà. Ouais. Merci mwana, merci beaucoup. Album boobimisa eza komboni? Album ezobima nami orenge, ekoyokala mingi te. Bana kini bozala ya kosepela, bokobina coupe toboka madofolo, bokobina biloko ebele, donc ya kosakana te, bokobina danse ya bapatron. Omoni ke nga lelo bakomoyiba bacri na nga, après avoir ke bakolobaka Bercy nde mutu mabe, lelo bayibi danse ya bapatron, ekei, ezekende na Mont Fleury. Kere amemi bino yango. Alobi danse ya bapatron ekei, bino na ndenge ya babos tika mokolo mbongo alia bambongo na ye simple nia ekei. Merci. Alors ndeko na biso Kiriku ake déjà. Ye kutu masolo apesi wana kobeta yango place biso toza te, o makambo mosusu. Donc tolobi kaka ke bina danse babos emati, ngombe ezokende, mais générique yango mpe tozobimisa yango kala mingi te, ndeti kaka ke bana bayoka yoka yoka yango, après bakoyoka likofi ya makambo eza. Merci beaucoup, merci mwana. Nasololaki na Kunzardo, nayebisi Kunzardo na bi Bercy azongi na palais, nayebi ke botravaille ensemble. Ayebisi nga abi akorépondre yo te, akorépondre yo na disque. Abeteli nga cri moko boye, bakoyoka sango. Abi wana asali yango uniquement mpo na yo, ke il faut kunda yo mpena. Donc un retirade ezobima, soki Ferre atie place yo, omona ke ye alekaka yo na travail yango wana. Omoni masolo ya Kunzado ekopesanga kanda. Bato bamoi bana bengi mama lipa, ye akatelinga lipa, atielinga mateka na bandolia, kobetelanga mpa masolo wana te. Alobi oyoka sango. Naza grand, naza grand. Sango na ye. Naza maître supérieur na animation, nayebi pentacle ya animation. Nga nasalisaka bafatiki te ke okunzado, non. Baza bana oyo nabwakaki na ye, napesi ye gaz, akei azosala makambo na ye kote, azali kolukela bango problème te. Eza na animateur moko ta kotelema na TV, abandi koloba ndenge nga nalobaka mpo na makambo ya Bill Clinton, ke Bill asalaki mabe, Bill moto abandaki nga boyeboye. Aza te. Naza na force, naza na pentacle, nayebi. Makambo otambola na bamaître mpo banga likofi. Oyo aza maître te, aza moto aswaki, omona te, aswaki asala babob dena mpo bazala, ocomprendre Ken Piana. Omoni nga nde na boya, bakunza do baza bana oyo bazoya. Mais asengi yo défi ya badisque ere ebima. Ah, te, ye te, aza moke to ye na mini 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 mini, aza moke, aza moke, aza moke. Tala kaka moto oyo azotinda bato bafinga ngai, ye mo palekila te, bafingi siko tofingana na nani? Bill Clinton mosene dangwe. Obike yo mpo ya oyaka ere Wazeko abimisi yo, nakendaki na fete ya baBercy, okuta bapoids lourd ya minene, mais okunda bango. Wana kutu Kunzardo mpe akofa pe ope. Wana kutu bafabrice, badeplique baotala nga na TV. Bafani pene baotalaki te. Artiste moko abimi komoni Bercy, nakendaki na fete ya banasi, bandeko oka nakomi na fete awi Bercy te. Wana eza makambo esi elekaki wana, makambo ya monstre wana. Aza moto oyo apesa honneur na mboka, avalorisa mbodi mpo monde entier emona. Ntango nabandi makambo aka obenga nzembo, il faut beaucoup de respect. Si ye faut beaucoup de respect, aza père na ngai, ayebi makambo, nafanda na ndako na ye, nayebi makambo ebele. Ngai nazombi. Yo azomi, balobi makambo nyonso yo ofinga bato na animation, mobali mobimba akomaka vewe. Balobi yo mpo ozwi vi wana, olati yango na nzoto. Est ce que ofinga lisusu bato makambo ya bavewe oyo ozalaka kofinga? Nga naza yakuza, tala na muscle, ozomona te moto aboye amuscle. Nga bamusicien bafingaka ngai te. Te, nga alobi ofinga osali so bacri ya ve. Ngai bamusicien bafingaka ngai te. Ngai musicien afingaka ngai te. So monsieur ofingi ngai, prépare sparring. Na obeto na mosala, na beti osu na sparring. Sparring na lokwa etala, omoni bavela biso bakwata basi bazalaka nango na baka obenga nzembo ke ofingi ye mpena na ye tina pale yo ba. Merci beaucoup, merci mwana. Nayebi ke eza nango Aza Lil Wayne. Eza nango mpe baforce ya nzoto naturel te. Nayebi place baforce wana eutaka. Yo oyebi makambo wana oyo ezalaki mama basi ayebi na peki chasa. Voilà, merci beaucoup, merci mwana. Awa tozwi occasion ya kosala badémonstration te mpo tosala émission place bato batondi. Est ce que ndenge obimiselanga bamiseleke te na banyoka, banyama nyonso baya baentoure yo, bapatakle wana otika yango bien, osala otravaille yango kaka? Pentacle ekosila te. Ntango guerre eza, pentacle ekosila te. Na multiplier pentacle, pentacle eza ya makasi. Mikolo pentacle eza ya makasi, aventure te, aventure te. Na sa moi boye tokutani par hasard, caméra ebimi, eza makambo esalamaka na baÉtats-Unis. Donc tozodéveloppe makambo. Yo na Yolobo bozalaka na problème ni? Yorobo, c'est mon frère. Yorobo, c'est mon frère. Azwaki mapipo, bando kobeta biloko ne ya balabala, azwi mapipo, akotisi ye na kati ya ndako. Mapipo azwi badamasi tu agame, akoti ti na chambre, azokende kaka boye. Yo banga nyonso. Obangaka bapoids lourd te boye ndeni bamapipo wana bazala mpe babrutal, mais Wana ngamu nakomisa ye bongo. Bapeti na yo forma. Tala biki to nasekisaka mabe masa bila atinda lokola motu lokola mapipo akende finga nga na TV, ayeba teke mapipo toliaka na ye, tobelaka na ye, ya na ye chache masala ngai. Donc bazosaka na l'esprit na ye. Abengi Denar: "Denar, lata bilamba oyo." Ma azwi costume, alati ba zwatale, kende na TV, loba. Denar asisi koloba, abimi libanda, alombodi pardon mpo bayebi ke ngai nayaka ntina bandako. Nga mare na nga daya Bob Denar mpe mare na ya daya. Ezaka matanga, non? Sûrement. Donc nakolinga te nasala eloko moko boye aza frère na ngai, osala epasi. Bango baza bataki mbangu. Bila mwana ngiringiri te, bila aza mwana kimbangu 3 kote kuna ando asala mosala awa na Mariano ya baessence ya mama Zwit. Azalaka pêcheur, so akangi coussin, akangi singa, abuwaki na ndobo. Merci, yo mpe. Na kati ya fi alabi abeli, azwi na bidon mo bakata boye, atie boye na bidon ngo. Kotia saki ya mwana bato biloko ya mabe te. Oyo aza mwana classe, makambo eza yo nde otimba. Petit nanga, kende na saki oyo babwakela yango mai avant kende nango ndako. Merci beaucoup. Alors merci mwana. Yo awa ozobanga bato te. Est ce que ozwaka te ya kokota sous ville? Mpo na bila alobi tambola partout, mais ville kokotaka te. Omoni dangwe, amonaka nga trop, amonaka nga trop. Aza na eloko kosala te. So alingi mbongo, mbongo ebima. Alingi nga na société na ngai eza ministère ya culture, a ministère ya culture a bapesa nga ata 20 mai, bape nga 20 mai, batie instrument, babengi bila telemi na ngai na telemi biso moko moko, amati na micro, abwaki papa na tobola ye. Olongoli Blanchard. Kotobola ye. Blanchard na yo. Esi natumbaki yango, nakokende kunda yango na cimetière ya Kitambo mpo ezala rayon na Ngiringi. Ndenge apesaka yo, azalaki moto. Yango image ezala wapi? Omoni makambo nabengi makambo eza na parquet. Nga na ozelaka aya na nzela kaka, me nasenga pupupu ale nako nde na osala ye. Après toke na parquet, baloba nde bimisa image oyo opesa ye brasa. Merci mwana. Oza na conflit na famille na bino, mama akufi, ozwi lupango, otekeli bachinois. Tomoni bachinois bamodifie ndako na bino. Merci mwana. Moi te, makambo nyonso oloba, conflit na Bill Clinton, conflit ti na famille, ozwi lupango, otekeli bachinois, eza nini au juste? Vi na oka yango wana, botama bongo, ozala ozelaka mare akende mpo yo oteka lupango. Omoni sikoyo bachinois wana, nabenga bango, bauta Ngola, baesala mosala. Lupango wana natongi yango nde nakomisa yango flat. Otekeli bachinois te? Naolinga nasomba lupango badenar mpo badenar. Bidena. Ndambo wana oyo basombaki wana ya moke wana, kotaki mbango, nakende wana, naolinga nasomba, nakoconvoke bango kaka mpo bazwa kaka ata 10 000 mpo eza nango moke. Wana tukotumola Bill Clinton. Te, naosomba na lupango wana ya badena, nasomba ndambo wana eyaka lo mwa moke, naosomba yango, natya yango bangombe. Sikoyo otekeli bachinois lupangu, yo bayebelaki yo référence kote oyo, sikoyo référence ekomi ya bachinois, okomi sikoyo mwana commune. Kende kuna, beta porte ndenge olingi. Soit libanga, bamba na vitre. Tala soki Chinois moko akango. Bachinois wana bayaki kotonga palais, bazotonga palais, nafuti bango mbongo. Etongami kitoko. Kano ya kosakana te. Tala, ngai naza Américain, ozomona na eloko na otambola yango te nde ebukanaka. Bakiti ekufa boye, abiri yazo. Oyo babenga yango cercueil ya papa Simo. Oyo moto asi atamboli nango, alembi na ye. Yoza camion te. Alembi kaka boye. Babien matériel, tolobelaka yango to te. Mingimingi tolobelaka art. Voilà, yo nde okomisi. Tolobelaka art. Okomisi eloko esi. Batambola na bacamion ya danger, bakenda basala batono badaya. Oyo comprendre ke oyo eza nango danger te. Eloko te, nakozwa yango mpe nazwi mpe clé. Bon, naka bango nakabela petit moko. Tika, tika, tika. Yo na loyenge okoya tumbaka ono. Pardon, oyokokumba. Tika, tika. Aka bango kado, oyokokumba, omona. Moto awewa aza wapi? Aya bakabele. Moto awewa alongola yango. Apres opesa mutu na suki émission, okende obete makofi. Omoni Ken Piana, ngai naza Bercy. Bercy aza motu oyo bato balingaka ye selon grimace na ye, selon baje na ye, ndenge alobelelaka. Yango wana bato balingelelaka ye. Eloko wana ekosila te, eza makambo. Ngai naza moto ya makambo. Makambo ntango ezali, faut kompiche bayaya bazala na ndenge systématique. Tozolobela mosala, disque ezobima kala mingi te, bacomprendre. Oyo eza ntongo ozoyenga mpe par hasard, yango tosala physique, ezosenga nakende na se reposer. Tokomi na biso na suka, mais Héritier Watanabe azoregretter makasi. Ya bulaki nde olongwe Maison Mère, okolanda ye asutuki okendo epa Ferre Gola. Nayebi te, okopesa Héritier Wata mwa bambote te. Bon, Gogan, c'est mon frère. Gogan, c'est mon frère. Ayebi ndenge tobanda kozala na ye na Maison Mère. Balobaka ere yo koti ere ayoki travail, alobi Bercy mwana pena na baanimateur ana babulo pena oyo ya ba Bill Clinton wana. Aloba na misu na ngai na kakola afandi wana na adt ya kimpu ya fandi, abi Bercy mwana aza na rang pena ya bamikolo. Yayebi, bonne chance na eloko na ye azosala. Retirade. Ezala bien, akende parce que alanda distraction te. Po badistraction eyaki keriti, asali boye, asali boye, etunana etunana. Donc asaka boulot na ye, boulot na ye moto ekemema ye liboso. Donc c'est ça, boulot mingimingi alobelaka nde kaka mosala. Na bafrère nanga baza wana, bavegeta basala mosala. Tobwaka na biso kaka bato. Talaka Jimmy Belau na Afrique du Sud, alanda biso. Ve na nga le bourgeois de la ville, Youssouf Pourada, Trezege Muzala, demi die balobi Luizo Mbata, second round South Africa. Yo oyebi, tozocontinue. Papi Keli, Angel Muswahili Makizembe, ve na nga Gautier Mascotte, ve na nga Gautier Mascotte mpe azolanda yo. Nayebi te, mwa bambote na bato ya poto. E bambote na bato tu so na otala na mikili. Napesi mare Evalavala Valentine mbote esika azali, napesi Rita Kimanga, napesi Candy Shop, magasin Mabombo, napesi Deputu Nzuzi wana mpena papa na ngai ya kosakana te. Deputu Nzuzi, papa na ngai, napesi ye mbote. Napesi ya Dada Berado, Prince de Zamunda, Edo Muzamba, napesi papa social Edi Yele. Donc ye wana aza social, social ya makasi na Ngiringiri. Donc ye mpena moto azokamba bato, Edi Yele. Napesi ve na nga JC Kandolo, napesi Gilon Magema, fine avocat mbata anesthésie, toza na ye. Donc napesi bana tu ya Ngoto. Mabele wana ekokataka te, mabele wana ekokataka te, mabele ya Ngiringiri oyo. Zati Kiri na Vero Kiri. Si esika bazali, mbote na Wili Kosi Kololo na masa na ngai. Yani pova mutu na mabele. Ben oui, bana Ngoto baza ebele, bana Ngoto baza ebele. Napesi Nasidi ya kese wana bene fo leka. Na Didier Baseya. Didier Baseya, Didier Baseya, beta ye mutu. Napesi Didier Baseya, napesi Emeka Sai, Emeka Sai. Wana États-Unis. En direct des États-Unis. Napesi bango tumbo te nde bazalaka ceinture mobimba. Donc so nabosani na l'évêque. Richard Amelin, l'évêque chef coutumier. Chef coutumier Sekali Mama, mbote ya to esika ozali. Et puis napesi Jésus de nuance, les pâtres Mika Borolina na Ngola, baza kozela bamona baexi bayoka mosala. Donc mbote esika ozali, Vasco Mabiala. Et puis kala mingi te disque ezobima, basavoure nanu deux chants wana mokonzi abokaki déjà. Donc voilà quoi, on est ensemble. Numéro ezali numéro ya boulot, parce que tozozonga su na boulot. Donc numéro ezali 09 94 97 21 43. Benganga, benganga e olingi obenga komanda Budi Besi ya mwana, numéro nanga 09 94 ya 97 21 43 na suka. Bobenganga ale yo, napesi yango na nuance. Merci, merci Christelle Mayunga ya Richard Amelin, merci. Papi Kelly, merci. Viens na Gauthier Mascotte, commandant Cousteau. Les gens n'aiment pas les gens, commandant Cousteau. Yo continue nga na ye na ngai. Voilà, Richard Amelel international, merci à commandant Cousteau. Viens na ngai Melumbala, Béatrice Makizembe. Donc Koko Arafat Makizembe balobi très puissant. Yo yebi kaka bandeko tu bolanda biso Bercy mwana yeyo azokende na ye déjà. Donc deux fois te azoka musique ya maison mère. Donc azoka musique ya maison mère donc deux fois te. Napesi merci beaucoup vraiment na bandeko tu bolandi biso Jimmy Belau, Jimmy Belau, Jimmy Belau, Jimmy Belau, Jimmy Belau, eh. Jimmy Belau, Jimmy Belau, Jimmy Belau balobi libende oyo biso tosombaki yango na usine malgré ya Bercy mwana eza ya Ngwanzu mais biso tosombaki yango na usine na Jimmy Belau. Donc Jimmy Belau sala effort Mercedes yana ekoma kini eh, Jimmy Belau yo oyebi vie nanga Papi Kelly donc esali biso toujours bien. Merci tokati wana napesi mbote na grand-père Bozi Boziana, nayebi ke toute une histoire album ya grand-père Bozi Boziana ezobima. Jean David Kiambote bambote ebele, merci à Judith Masia hein, donc bambote na bino tu oyo bandeko tu bolandi biso hein, Sediko yo oyebi kaka pesanga na foni wana, pesanga na foni wana. Donc vie na ngai 10 dollars, 10 dollars, 10 dollars, 10 dollars, vie na ngai 10 dollars na France wana, bambote na yo yango wana. Merci na Blaise Sala garçon hollandais, bandeko tu bolandi biso Zeti Kiri, Dani Pova, Vero Kiri, Eugénie Kumbela, le Bill Gates congolais, Cardozo Mwamba Wankena. Merci.